Tobandi 2021 ba ndeko nionso oyo balingaki tigre noir oyo baza kolinga tigre noir makasi lelo oyo bolingo ekita ba misusu bolingo esila ba misusu bazosala semblant ya kolinga tigre noir ba ndeko nga nakosolola na bino boyeba ke tigre noir Felly tigre noir nionso asali na 2020 na vie ya ye na couple na Carine Mokonzi boyeba nga papa robot naza d'accord na Felly tigre noir nazali vraiment d'accord azali mutu mabe te azali au contraire mobali malamu yango wana ba ndeko oyo nionso azolinga ye kaka pona kosala semblant oyo nionso aza kosala semblant neti azosepela ne po aza na Carine en tout cas boyeba ke Felly tigre noir azali oyo bino bozokanisela ye te. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Saint Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko, Felly Tigre Noir azali mobali ya solo. Ezali te lokola date ya mariage epesana na Carine Mokonzi esalamaki te, ezali pe te lokola Felly Tigre Noir bazalaki na likambo oyo elekaki na 2020 na Carine Mokonzi pe Carine Mokonzi abimaki na ndaku bokanisa ye mutu mabe bozali pe te lokola Felly Tigre Noir azongisi Carine na kati ya ndaku bazongani na bolingo na bango bobanda koloba ke bon tolimbisi ye kaka tozo comprendre ye kaka en tout cas po kaka azongisi mami mais ye mais ye mais ye non Bosala yango te bokanisa yango te. Tigre noir aza ko vivre bolingo na Carine Mokonzi. Bino te mutu bo vivraka bolingo na Carine Mokonzi. Ezali Tigre noir. Alors Tigre noir azali Tigre noir pas Felly Tigre noir. Azali mutu bino moko bozo loba ngo akoli na Congo na poto aye awumela mingi te koleka ndenge abotamaki na Congo. ou bien sikoyo sa leki ba mbula ebele ke oyo abotamaki na Congo mais bolobaki ayaki kamwa mukolo alors soki tigre noir aya kamwa mukolo boyeba eloko ya liboso tigre noir azali integre integration na ye bomonaka yango deja comportement na ye integration na ye bomonaka ba camarade milieu aprefrekantaka afrekantaka bato nyonso Bekolo nionso aza na solidarite malamu elakisi wana integration bokanisa ba integration oyo bino bokanisaka te integration yango wana azalaka kaka mutu ya communaute moko te oyo eyebani ke soki boke na coin moko na gare du nord bokomona ye bokomona ye na nani oyo na nani oyo oyo nionso boyebi kombo na mokili non Mais tigre noir ayebi ndenge asalaka aza susu sportif aza na discipline asalaka sport na ye donc aza na activite oyo ezwaka ye temps oyo ekopekisa ye amelaka bapimbo oyo ekopekisa ye azalaka na bamolangwa azali un homme bien oyo ekopekisa ye azala escroc to moyibi bien sur boakisaka ye o likambo boye o likambo boye mais kosala sport bisika moko na salle elakisi aza transparent kolakisa bisika ye avandaka na chateau aza transparent alors na kati ya mboka la France bato nyonso bayebi yango bien baza na adresse mais na mbila ayebi ke moto wana aza na adresse mais azalaka kuna te mais tigre noir aza transparent c'est un homme bien oyo nazoloba na bino po te ke nake na ndako ya Carine Mokonzi parce que nayebi na logique des choses ya mboka oyo babengi la France oyo eza lelo gouverne na Macron ezosenga. Mpo bayeba yo deja oza transparent, oza integre. Biloko Tigre Noir alakisaka kaka na ba image eza deja confirmation. Alors soki toye na oyo ya bolingo na ye na Carine Mokonzi, soki ye azoloba na Carine Mokonzi, azosolola Carine Mokonzi azo comprendre toujours aza la baronne, alors Tigre Noir akolakisa ki ngai naza baron, mais baron oyo azalaka na sima la baronne te, mais baron oyo azalaka liboso ya la, ya, la, ya la baronne, pe navandaka deja na kati ya chateau. Alors Tigre Noir fo alakisaki aza pas Feli Tigre Noir akotia mitindo akolelisa Carine Mokonzi elelo elelo pe Carine Mokonzi akolia malombo lokola azwi zemi mais aza na zemi te po asentir mokili ekomi ngai akomolia kaka biloko ya ngai pe akomolela azolala na sofa ayeba vie ndenge ezalaka parce que tigre noir azali mobali ya solo meme soki alinga kozala na dikoshi nde katana aza meme pas na ba centimetre moko boye non tigre noir aza mobali ya solo un homme integre na kati ya France un homme ya motema malamu solidarite Oui, nalobi un homme motema malamu solidarite. Boza kozela boyeba Tigre Noir apesi nini na decembre na mwasi na ye Carine Mokonzi comme cadeau. Mais Tigre Noir aza mutu te ke oyo biso tozokanisa na mutu. Aza un homme responsable. Aza pe solitaire ndenge nalobi na bino. Soki bolingi boyeba solidarite na ye, est ce que un tigre noir ndenge apesi kisi ndjora mbongo, est ce que asalaki yango na nko, a preparaki yango? Non. Soki apesi ye tigre noir bisika awuti, apesi te, apesi. Ba camarades ne apesi te, apesi. Alors aza un homme solidaire, aza na motema ya solidarite ya kokabola meme na binemi ya mwasi na ye. Oyo bafingi ya ye mwasi, ba critiquer na ye moko na 2020, mais Tigre Noir akaboli na bango liboso sourire. Bino nionso boyebi, est-ce que Tigre Noir asekaka pam pam? Non. Alobaka mingi? Non. Mais soki alobi, soko aseki, seke ewuti na motema na ye. Yango wana ba ndeko 2021 boyeba yango bien, Tigre Noir azali oyo bomonaki na ebandeli. Aza kosalela Carine Mokonzi ba omelette. Tigre Noir azali oyo bomonaki na ebandeli. Alali na mbetu Carine Mokonzi aza kosepela. Tigre Noir aza le meme a change te. Mais azali nde mobali, aza nde baron ya solo. Oyo ya ye na mwasi na ye ayebi ndenge akomemela yango. En plus Tigre Noir tango aza na mwasi na ndako alingi bomonaka makambo mosusu elekaka na ndako na bango na ou bien atiki bomona makambo mosusu elekaka na ndako na bango. En tout cas bo felicite ye po Tigre Noir soki azalaka mpenza presse ya kobala Tigre Noir soki azalaka mutu moko alingaka pe basi te ya liboso soki azalaka presse ya kobala nde abala ba mama bana na ye ya mibale soki Tigre Noir alingaka penza kovanda na mwasi na ndako te nde Carine Mokonzi pe avandi te non eza kutu bongo te soki eh, Tigre Noir alingaka kovanda na mwasi na ndako nde sa avanda na ba mama bana na ye Tigre noir oui alingaka kovanda na mwasi na ndako te alingaka pe libala te abangaka yango alingaka ngo mais abangaka yango alors soki azui Carine Mokonzi bavanda ndako moko en tout cas aza lisusu vrai mobali parce que Tigre noir un jeune beau gars sportif integre avandaka na chateau basi Batiaka ye litoyi, balalisaka ye misu, babengaka ye atuna batuna heure, bien si baza na montre, mais aza pe na basi ya kitoko aboti na bango, aza pe na bana aboti ya bogar ya kitoko, bomonaka bana ne. Mais tigre noir soki andimi avanda alala une semaine na ndako na Carine Mokonzi, en tout cas alingaka ya bino Carine Mokonzi, alingaka la baronne, alors tigre noir azo merite tout le respect koleka ya bino na mibali na bino na basi na bino parce que un homme lokola tigre noir aza motu moko ya korespecte eza te ke ya kolinga mpe eza te ke bolinga ye non tozolinga ye kaka mpo azongisi mami na ndako me makambo oyo asala ngasi na baya ye. Nalingaka kutu kolobela mingi te mpo ndenge aza wana alingi afulama. Oui, nayebi code wana eloba Chantal Bola. Est-ce que aza eloko ya pema po bofula ye? Tigre noir ye moko afulaka ba paquet na ye. Ba paquet na ye afulaka yango na mebende. Sikoyo bokofula ye na nini? Or que ayebisaki bino aza na posa bafula ye. Ndenge akendaki Kisasa alinga kofulama. Alors oyo akolinga Tigre noir linga ye na ndenge ya solo. Soki semblant en tout cas tinka na yo lingano kaka la baronne. La baronne akobengano te. Mutu pe akoyino aza te. Mais semblant na 2020 nde tozo boya. Nga papa robot nasukisi awa. Tigre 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 noir. Nde ba tampon ezo deranger bango coach Gisno ye azalaka na Londres ye asisa bato ba tampon. Eza toli. Namoni na tampon coach Gisno asisa. Yoka toli. Maman, bolimo elobi bolimo. Bolimo ozala su a tobungi na kobima na porte te. Kobima na porte te. Te na porte te kombangu te. Bulunga maniana. Bolimwa. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss.